Bonne année, bonne année, ba meilleurs vœux na bandeko nyonso balingaka Irène Masiandoki, identité ya Bundes. Naopesa bino ba bonne fête partout bozali. Nzambe alola abatela bino. Tozali lelo, ezali dernier jour ya 2024, tozokɔta sikoyo na 2025. Tobandi kopesa Nzambe merci mpona souffle de vie abateli biso 2024 mpo tokóma ti lelo. Ezalaki vraiment bitumba mingi, mais Nzambe alola abateli biso. Yango nazoprofite, nazopesa ba bonne fête na ngai na papa Zakari, balobi vieux na biso ya Bogar, papa Zakari ya mama be ya Zakari Tulomba, mwasi kitoko mpe tai. Ba meilleurs vœux na bino, famille Tulomba mobimba, partout bozali. Nzambe alola abatela bino. Mama Lili Mwimba ya papa Oscar, ba meilleurs vœux na bino, ndenge kaka nalingaka bino mingi. Mama Landu na papa Zumbu, Nzambe alola abomba bino. Ba bonne fête na bino. Bonne fête na Gez Mawete, balobi ba meilleurs vœux na Gez Mawete. En tout cas, tokota 2025 na kimia, na bolingo nyonso. Pourquoi pas na papa Achille Kapesa ya mama Beti la patronne, mwasi aleki mibali na mbongo na kati ya Londres. Ba meilleurs vœux na bino, bandeko nyonso ya Londres. Bienvenue Masiendoki na madame na ye mama Claudia, mama Cc, bonne fête na bino. Bienvenue Masiendoki, noko bana mobala mandefu ya pembe. Ba meilleurs vœux na bandeko na nga nyonso partout bozali. Nzambe alola abomba bino. Mama Bibishe mwa Nzambi. Et en direct des 001 BBC, merveille, bonne fête, bofete kitoko. Bibi chez moi Nzambi, mama Tazi Vita ya papa Trésor Chouba, merveille na bino. Nzambe alola abatela Anastasie Vita, famille Bikita, famille Vita, partout bozali, Nzambe alola asala bino bolamu. Mama Cornelia Luntadila, mwana Telesi, mwasi ya tata na kati ya Bundes, Graceland Cosmétique, Nzambe alola abomba bino. Ba meilleurs vœux na bandeko nyonso balingaka mama Irani. Pourquoi pas na Rita Chimuki ya papa Moïse. Nzambe alola abomba bino. 2025 tokuta, tokotango kitoko na santé. Jolie Flo, koko ya Jolina, Jolie Florence, mama na Karine, ba bonne fête na bino partout bozali. Ma copine Mariam Saki, grande dame, madame Saela na kati ya France, copine na ngai ya bomwana Marianne Saki, ba bonne fête na yo. Pourquoi pas na copine na ngai Naomi Mwenge de longue jambe na kati ya Londres, na kati ya Luton ya papa de Gaulle Mwenge. Nzambe alola abomba bino, bofete kitoko. Irani Masendoki alingaka bino mingi. Bandeko nyonso bolingaka nga mpe nalingaka bino. Napesi ba meilleurs vœux na nga, ba bonne fête na mama Sylvie Bongo, ya Sylvie Bongo, yaya baleki, ba bonne fête na yo. Mama Sylvie Mwanzaka, respect. Mama Sylvie Mwanzaka, restaurant Super Urbaine na kati ya Kinshasa, restaurant Bastar. Mama Sylvie Mwanzaka, ba meilleurs vœux na bino, bofete kitoko. Pourquoi pas na code ya mboka ya Willi Musheni, code ya mboka, code mondial ya Willi Musheni. Ba meilleurs vœux na bino, bandeko nyonso bolingaka mama Irani. Mama Irani mpe alingaka bino. Balobi ba meilleurs vœux na Moluba de luxe, papa José Mutamba Mokonzi. Balobi ba meilleurs vœux na yo na kati ya Kinshasa. Nzambe alola apambola bino, bandeko nyonso partout bozali. Nzambe alola asala bino bolamu. Pourquoi pas na 4 fois yaya Fifi Tomo la japonaise, mama na Erastine, 4 fois yaya Fifi Tomo, ba meilleurs vœux na bino. Nzambe alola apambola bino partout bozali. Ba meilleurs vœux na ya Lisi na kati ya France, mama na Idaline ya Lisi, ba meilleurs vœux, je t'aime beaucoup. Ba meilleurs vœux na papa Jean na kati ya France. Nzambe alola apambola bino. Papa Kuluta, bana papa Jean, ba meilleurs vœux na bino. Ba meilleurs vœux na famille mingi partout bozali. Nzambe alola abomba bino. Mbula sika, bokota kitoko na nkombo na Yesu Masiya. Famille mingi partout bozali, ba meilleurs vœux na bino. Nzambe alola abomba bino. Nabosani te kopesa ba meilleurs vœux na ye moko, balobi papa Filo Mukiadi na kati ya Kinshasa, mokonzi, mokonzi monene. Respect na papa Filo. Spécial bonne année na Olga Mokonzi ya Kabelo, oyo ezoya mbala moko epa Olga Mokonzi ya Kabelo na kati ya Belgique. Olga Mokonzi ya Kabelo, ba meilleurs vœux na yo. Nzambe alola abomba yo na papa na bana. Bolamu eleki tellement ebele. Olga, tobandi na yo mosika. 2024 eleki biso na ba problème, ezalaki vraiment kita matama. Yesu Masiya lokola aza molongi, tolongi na nkombo na Yesu. Yango nasepeli, lelo ezali dernière video ya 2024 nasali mpona Olga Mokonzi ya Kabelo. Nzambe alola apambola yo. Alatisi biso bakabelo ya kitoko, ya qualité, ya ba couleur nyonso, ba coupe nyonso, ya milai nyonso, tolataki yango na nzela ya Olga Kabelo. Yango tobandi koyebisa Nzambe alola apambola mosala Olga Kabelo, abomba ye na makila na yo. Libota ya Olga Kabelo, génération nyonso ezala béni au nom de Jésus Christ de Nazareth. Mama Olga Kabelo, tolingaka yo makasi. Toza bamama ebele na communauté, tobondelaka mpona ntina Olga Kabelo. Yango Nzambe alola akanisela Olga Kabelo. 2025 tozokɔta, ezala lokola 2024 te. Nzambe esalaka différence. Mama Olga, je t'aime beaucoup. Nzambe alola abomba yo na bana na papa adie bino nyonso. Makila na Yesu Masiya eprotéger bino. Mosala kitoko, mama Olga, mokonzi ya Kabelo. Oyo alati Kabelo te, ane oyo asepeli te, atombola mosapi. Biso totémoigner ke tolati kitoko. Vietnam etosaki ya milai mpe toza nango babi, toza na nyonso chez Olga, mokonzi ya Kabelo. Toye kopesa bameilleurs vœux na mama Cornelia Luntadila, mwana Telesi, mwasi ya tata na kati ya Bundes. Balobi Grace Light Cosmétique. Mama Cornelia, Nzambe alola apambola yo, akanisela yo, azongisa ye mingi. Osali mosala na yo kitoko, bambula nyonso tovandi no, mama Cornelia. En tout cas, Grace Light Cosmétique eaider bato ebele. Bamama nyonso na Europe bazongi, balobi merci na mama Cornelia, parce que mafuta na yo topakoli yango ta nde toza toujours ngebungebu na bonzambe. Yango topesi yo merci. Nzambe abomba yo, akanisela yo libota na yo mobimba. Touti kosisa 2024, lelo ezali dernier jour ya année 2024, tozokota 2025. Yango tosali video mpona kopesa mama Cornelia bamerci. Grace Light Cosmétique, boutique Rehoboth, kolata kitoko kibonzambe toujours. Nzambe alola akanisela mwana Telesi, mwasi ya tata, mwasi ya pembe, mwasi kitoko na kati ya Bundes. Mama Cornelia, je t'aime beaucoup. Bisous, bisous, bonne année.